Shalom PPGD, shalom. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Bisika nyoso bokutami. Tika nzamba lola apambola bino, nzamba lola sala bino bolamu. J'espère que vous allez bien. Ngapi naza bien par la grâce de Dieu. Nzamba zobate la biso. Le thème na ngoto partager lelo. Toujours yango na 2 Corinthiens. Na 2 Corinthiens 12, 9. Totangi na kombo na Yesu. Bible zoe bisa biso boye. Et il m'a dit, ma grâce te suffit. Car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Je me glorifierai donc bien plus volontiers de mes faiblesses, afin que la puissance de Christ repose sur moi. Amen. Ndeko oza na appel na Nzambe, o Nzamba benga yo osala kati nelanga na ye, ndeko nanga na ko encourager yo longola soni. Longola soni. Longola ko banga. Longola regard na yo na kotala batu. Koyoka soni te. Kende kosaela Nzambe. Koyoka soni te. Kotala passé na yo te. Koloba te ke nga passé na ngeza mabe, nga natambola mabe, nga nazalaka moyibi, nazalaka ndumba, na banda koboma batu. Nazalaka escroc. Kotala passé na yo te. Kotala passé na ote ndeko nanga na ye koyebisa yo avancer. Tia première pas, Nzamba ko accompagner yo. Ko résister na appel à Nzambe te. Kotala regard abatu te ndeko nanga ye. Tia première pas. Le reste Nzamba ko accompagner yo. Ko refuser na appel à Nzambe te. Longola soni, longola ko banga ndeko. Faiblesse na yo ndeko nanga komisa ngo point fort na yo. Pour na ko témoigner grandeur en Nzambe na vie na yo, ko yebisa batu o Nzamba salela yo. Ya ko témoigner grandeur en Nzambe ko yebisa batu tana nazalaka ndumba, nakutana na Yesu na nzela na ngai, Nzamba changea vie na nga. Nazalaka moyibi, nakutana na Yesu na nzela na ngai, Nzamba changea vie na nga. Nazalaka ndoki, nakutana na Yesu na nzela na ngai, Nzamba changea histoire ya vie na nga. Ya onde za témoignage oyo témoigner lobi et pas batu. Koyoka soni te ndeko na ngai. Faiblesse non de konanga komisa ngo point fort na yo pour témoigner grandeur en Nzambe na vie na yo. Nzambe ebi pourquoi lekisa ki yo na parcours wana. Parce que vie na biso batu de konanga na ko ebisa yo et dépendant na maboko Nzambe. Donc vie na biso dépendant na maboko Nzambe, destiné na biso batu eza na maboko Nzambe. Nzambe ebi pourquoi lekisa ki yo na nzela wana. Nzambe ebi pourquoi a permettre ki yo sala kindumba, ozala moyibi, ozala ndoki, ozala assassin. Nzambe bi pourquoi permettre ki yo oleka na nzela wana. Parce que eloko moko eza hasard na miso Nzambe ezate, parce que destiné na biso bato simba bi na maboko ya Nzambe. Na ngona soko zwi appel à Nzambe, ndeko nanga longola miso na kotala batu. Longola miso na kotala regard batu. Est-ce que nga vraiment soki na lekina koloba, koloba te ke soki nga vraiment na lekina kote ya batu ndanya nga oyokela ngai. Batu no sotu ba yebi CV na ngai, ba yebi ki nazaka ndumba. Batu no so yebi nazaka moyibi. Batu no so yebi nazaka ndoki. Batu no so yebi nazaka assassin. So na lekina loba de la part de Dieu. Ndanya nga koyokela ngai. Ndeko nanga na koyebisa yo, longola regard na koyoka ya batu. Longola regard na miso ya batu. Longola ngona ba penser na yo ke na okesela na nga Nzambe te nazo yoka nga soni pot ba lo balanga ye kutu ndumba toyeba ki azaka ndumba ye kutu moyibi munene ye kutu ndoki ye kutu réputation ebeba nango eloko nini nango ko te ya biso awa. Nzambe o abengi yo oya ko travailler na musala na ye, ayebi casier judiciaire na yo, ayebi ko zalaka ndumba, ayebi ko zalaka ndoki, ayebi ko zalaka moyibi, akutani na yo ozwi grâce na miso Nzambe abengi yo oya ko salela ye. Nzambe wana azazoba te. Yo ko tala bato mokili te. Nzamba travaille kaka na bato baza ba imparfait. Nzamba azwaka moto aza parfait te. Aza parfait te. Soko za parfait ndeko na témoignage ni yo pesa bato. E bonga kata ngozo salela Nzambe oza pe na ba témoignage na yo moko personnel. Oh yo oza la pe na témoignage na moko personnel. Ya parcours na Nzambe, ya onde ko api ko fortifier batu. Ya onde Nzamba tika kabiso to leka na banzela moko ya mabe. Ya onde Nzamba tika kabiso ba CV na biso ezala ya ko pola. Po lobi to ko ma témoignage ya ko témoigner grandeur ya Nzambe ko yoka sonité pona ko sela Nzambe. Ko yoka sonité ndeko na ngai. Nzamba bengo sela ayebi ko zaka ndumba, ayebi ko zaka moyibo zaka ndoki, ozaka assassin. Nzamba ayebi yango mabengi yo. Yo kotala na batu te, yo yaka osela Nzambe. Parce que Nzambe bi pourquoi lekisa ki on a parcours wana.
Soko oza na yo parfait nzamba kozwa na yo to akosela soko tali majorité ya bato so basala ka nzambe na Bible bazalaka na bango kaka ba imparfait na koya epai na Yesu nde nzamba akomisa bango ba parfait. Apôtre Paul tokoma otanga biso na surtout na Bible apôtre Paul azalaka imparfait. Mais nzamba akomisa qui est parfait. Marie de Magdala azalaka mwasi ya ndumba. Nzamba akomisa qui est servante na ye. Donc soko tali majorité baza ebele na Bible. Oh bakutana na nzambe vi na bango ezalaka imparfait. Mais nzamba poni bango ka malgré que imparfait na bango abi yo kando ke selanga na poni kaka yo malgré ki moyibi na yo malgré ki ndumba na yo malgré ki ndoki na yo na poni ka yo ndo ke selanga parce que tango yo koleka ozana témoignage mala okozana okoyeba ko témoigner o ni nzamba sa na vie na yo. Parce que au côté témoigner parcours on a nzambe donc okuta na nzambe websa bande kuna zaka ndumba tana kindumba ona salaka esike me marangai ozana ba témoignage ma ko témoigner pona bandumba ti lelo bazo continuer kana via kindumba baye bake ko sala kindumba za mabe tana ndeko na biso lola koma ko te zaka ndumba tana via le kala kala ngo tana ndenga zalaka lelo oyo nzamba bengi ye donc tana ba témoignage na komi ko pesa ke kindumba za malamu te toke bana kindumba Oza sida kindumba okoyepe ko boma yo tala boy oza la témoignage oya ko témoigner pona bola mo nzamba saela yo siko soki ozotala ka miso ya batu ozobake nazoka na nga soni batu bako seka ngai batu bako lapide ngai ndeko na ngai okozala juger parce que nzamba lobi akoyoka ye soni mukola suka ye pe akoyoka ye soni koninga te mukola suka ndeko na nga nzambe ayoka yo soni nzamba pona yo abenga yo alobi na yo seul sa grâce te suffit donc grâce à nzambe yango nde eza suffit na bomo mais nzamba ayebisinga na yebisa yo ke puissance na ye e manifestaka dans la faiblesse yo ndo oza siko témoignage ya grandeur ya nzambe yo ndo oza siko témoignage oko témoigner pa bato yebisa bato ke nzambe pe asalelaka bandumba nzambe pe asalelaka miyibi koyoka soni te kopoza ibi po banga koya kosela nzambe ke ba lapide yo nzamba sela ka bato baza ba imparfait po comme ça bango parfait yo nde siko kozala témoignage ya ko témoigner grandeur ya nzambe koyoka soni te ndeko na ngai kota regard ba tout te po ya kosela nzambe nzamba lobi wa koyoka soni mukola suka epa koyoka soni kolinga te nzamba yoka yo soni ko soki passé no ezala ki mabende ko na ngai e comme point fort na yo ya ko fortifier ba na nzambe ko yebisa ba na nzambe kindumbe za mabeta na zaka ndumba e memanga boy ko yibeza mabeta na zaka moyibi tele sika memanga donc ko fortifier ba baza ba bazotamba ti na vie na mabe ya koyiba ya kotonga ya koboma yo ko fortifier bango soko za na pela nzambe ndeko nga koyoka soni te yo koma siko témoignage ya koyeba na ko témoigner ke nzamba sela rapé bandumba nzamba sela rapé miyibi nzamba sela rapé bandoki nzamba benga rapé bato baza mokili ezomona ki baza ba imparfait bazo mériter te basela nzambe nzamba benga rapé bango yo siko koma témoignage ya ko témoigner grandeur ya nzambe mais yo koyoka na osoni te ndeko na ngai longola regard na kotala ka batu longola vraiment regard na kotala ka batu ngai vraiment ba ko lapide nga sona ekoloba ba yokela ote ndeko na ngai nzambe wa bengi yo na mission oya ko salela ye moko ebile pourquoi yo obéir ka na voix ya maître na yo ndenga bike kende ko salela nga yo to saka mungonga nzambe leka ya ka ko salela nzambe kende ko salela nzambe bisika o nzamba tinjo keno ko salela ye ndeko na ngai kende ko salela nzambe koyoka soni te a passer na yo koyoka soni te kolongola soni ndeko na nga parce que yo ndo za vrai témoignage ya bolamu nzambe nzamba pona kaka bato CV beba nzamba pona kaneka bato baza ba imparfait nzamba pona kaneka bato so muto amoni azote ya lobi opena azo mériter to lapide ye donc nde bato abongo nde nzamba ponaka yo soko za na yo parfait koka na yo en tout cas nzamba opona na yo te majorité bato nzamba benga na Bible bango tu ba CV na bango zaika malamu te mais nzambe akomisa bango ba parfait nzamba zora biloko ezangi tina nda komisa yango tina donc koyoka na osoni te pona ko sela nzambe soki ozwi appel nzambe vraiment ndeko langa obéir kolinga te ozala lokola Jonas kolinga te ko résister na appel nzambe te ndeko nanga tala Jonas ndenga résister ki na appel nzambe a résister ki nzamba te abi keno kote na Ninive ya boyi akomi koluka ba raison na ye akomi mona nzambe lokola nzambe camarade na ye à la suite bison soto mona ki ti nzamba ki kozongisa ka Jonas na mboka oya tindaki ti mbisa ki komela Jonas ameli Jonas yake ko bwaka Jonas kana mboka oyo nzamba tindaki yake kote ya Jonas aboyaki nzamba bikele kote na Ninive Jonas alingi kokita na Ninive te alingi te
alingite azo résister na peine nzambe te la jeunesse ninga résister qui na peine nzambe a résister qui malgré résistance na ye ti nzamba sala eka mbise melaye ekene ko bwaka eka na mboka o nzamba tinda ke akene ko teya akene ko memela bango message ti mbise kene ko bwaka eka na mboka wana donc nzambe basakana kana ete ko résister na peine nzambe te ko résister te parce que ko rattraper au kaka et ko rattraper au kaka. Donc, on résiste, te kotala na misa batu te longola matoi na koyoka batu longola soni longola kobanga parce que pema oyo zo pema ndeko nanga eza muta mokilité muta pesi yango eza nzambe wa bengi oya kosala na langa ne muta pesi o pema wana donc longola na soni tongo zo leka effacer ke bato mokili ba kosekanga bato mokili ba o pesu ndumba o pesu ndoki o sumo bomi o elo nya ko ya koteya biso yo effacer ngo na mémoire na yo kende na objectif na yo oyo nzambe abengeli yo tosaka na voix ya nzambe tosaka na appel na yo kene ko répondre na appel na yo vraiment e ko sepelisa nzambe yo linga o sepelisa nzambe et non o sepelisa bato mokili parce que ko rattraper to kimi nzambe soka bengi o sela ndeko nango zane siko o kima nzambe te partout nzamba ko rattraper o kaka ako rattraper o kaka atozo mona kenaza na ba capacité te akoya ko sela nzambe loko ninga na kwa koloba nzambe ye moko akotia oyo ko memela bana na ye akotia loko ni yoko ya ko memela bana ne parce que la nzambe apesa ka vision apesa ka pena provision donc yabi provision nini akotia kat no po memela o mema message wana na bana na ye ba yoka yango mais soki yo boyi ndeko nanga peut-être na nzela na onde zaki na batu ata amimi baleto misatu balinga bazala sauver na nzela na yo siko lelo soki ama batu wana ebungi pona ko résister na pela nzambe makila ya batu wana ndeko nanga ko tanga malikola mutu na yo parce que yo résister ki na pela nzambe nzamba bengi yo parce que bible zo yebisa so langeza munene basali baza muke nzamba zo luka basali nino ba sala katni langa na ye nzamba pointer yo a sélectionner ya bi yonde mutosana elanga nanga yonde mutosela ngai so yo obéir na voix maître na yo so yo obéir te ndeko nanga ko za malheur pona yo kolinga te mbisa melonde nga melaki Jonas akene ko bwaka o kaka neska nzamba alobaki yo kene ko salela iko résister na pela nzambe te obéir na pela nzambe yo nzamba bengi yo osela yo loba me voici Seigneur me voici envoie-moi yebisa ka nzambe bongo nzambe moko abi akorienter yo bisika nini oyo kene ko salela ye parce que peut-être zana ba âme moko ebele nzambe atieka na disposition na yo alobi yonde kaka ba âme wana yonde fo gagner bango yonde fo lakisa ba âme wana nzela na ngai siko yo soki oboyi ba âme wana ba continuer ka na perdition ba âme wana ba ozanga muta yo teya bango nzambe alobi yonde ka fo teya bango parce que yondo za témoignage ya CV wana mabe o bande ko wana bazotambola nango kino lelo donc CV na wana mabe yango de ko fortifier bande ko wana ba ya pa na Yesu yo ndem toza na CV yo ndem to o vivre vie wana ya mabe wana yo ndo vivre kindumba neni ne futaka yo ndo vivre ndeni moyibe futaka oyebi le salaire du péché comment ramène à la mort yo ndo yebi yango yo ndo siko koza na vrai témoignage ko témoigner na pa ba miyibi ke tala ki moyibi soko zo continuer ngo ko mema yo boy yondo za na vrai témoignage à côté témoigner devant bandumba ko yebisa bandumba tala kindumba soko zo continuer ngo ekomema yo boy yondo za vrai témoignage nzamba lobi yonde kaka faut que ko sauver ba âme wana baza tilelo na kindumba tilelo baza na koyiba tilelo baza na bandaka banganga tilelo baza na kindoki tilelo bazoboma nzamba lobi yondo za vrai témoignage yonde faut que nous gagner ba âme wana o mema dans le Seigneur soko soki ozo résister ba âme wana ba kozala perdu et puis lelo soki ba âme wana lelo bazo continuer quand la perdition bazo continuer quand la mabe parce que yo boy ko beye na voix nzambe parce que yo boy ko gagner bango donc makila na bango ko tanga malikola mutu na yo makina na bango ko tanga malikola mutu na yo parce que fallait que yondo kene ko prêcher bango po bimisa bango dans la perdition yo bimisa bango na kindumba yondo bimisa bango na kimoyibi o bimisa bango na koloka na kindoki na mabe bazo sala yondo faut que ko bimisa bango o mema bango dans le Seigneur mais tellement yo zo résister o lingi na yo te ba amona pe ba kozala ka perdu maintenant makina na bango ko tanga malikola mutu na yo e ko tanga malikola mutu na yo ndeko na ngai yango ko résister te kota la CV na ote, kota la le passé na ote, ndeko na ngai, tia première pas, tika nzamba accompagner yo, kende ko sale la e vraiment e ko zali pamboli po na yo. Longola regarde non ota la batu. Kende ko sale nzambe, le reste yo tika li nzambe moko ya bindenge nini akosala musala na yo parce que
jamais nzamba ko bengo azanga provision ya ko pesa yo peut-être na nzela na yo ezana moko mibale misatu 5 10 ba ndeba za sauver mais ceux qui ozo résister na appel nzambe mona ke ba mona ba kozala perdu et puis makila na bango ekotanga malikola mutu na yo ekozala malamu te pona yo yango message na yaki na fortifie onde konangai parce que ngape na bana ko résister na appel nzambe na bana ko résister nzamba otinda ngana kende ko salela ye côté tina olobani nzamba azo insister ka kende côté na zu dérangement nzambe na ba façon nyonso nazo lobana ko banda ndenge ni na ko sela ndenge ni maele sila kingai nzamba azo lobana kende ka côté tina komi ko kutana batu na nzela bazo bisanga kende côté batu na nzela bakomi ko lobela ngai nzamba benga okelo selo zana eloko ya nzambe tinde ko mosi moko mkomso ya bisanga lobi ndenge na zo soke no côté ngana pesi yo ka message soki oboyi nzamba ko tuna yo ndeko mosi na yebisanga na nzela ndeko mosi na yebisanga yi alobi na yo kene côté ya soki oboyi ko sela nzambe nzamba ko tuna yo wana après avoir nzambe ko déranger nga na ndoto na ke ko sela na bandoto kende ko sela nga nazolo tana ba sala nzambe ko yebisanga na bandoto na kende ko sela nzambe menga nazolo ka soni nzambe ko yebisanga lobi na nga longola soni na ko banga nzambe ko fortifier nga bilongola soni longola na ko banga kende ko sela ngai nde pesa nga pe courage na lobi na ko sela nzambe mais nazo koka kaka te na bina kokoka na ngai te nde yaki kozwa frappe nzambe ndenge Jonas azwaki frappe nzambe nde yaki kozongisa nga siko na nzela na leka na ko partager molimo santo atsaka kati na ngande na ko partager na bino bandeko na ngai po nazwaki frappe nzambe ni tete frappe nzambe peut-être nga na kimaka nde Jonas akimaka na ye ndinga kimaka nzamba wala bana ke sela Jonas ateka kiteti peut-être nga pe ngana za lokwa Jonas nengana kima nengana continuer ka ko kima soki na zwa ka frappe nzambe te donc frappe Jonas azwa ka mbisa melaka ndinga pe nga pe na zwa ka frappe pona wande ko ya ko boya ko sela nzambe pa frappe kingai pona zonga vraiment na ko salela ye na yango na ko encourager ndeko za na pela nzambe vraiment ko résister te ko linga tozo frappe nzambe ngai onde ko nona ko peso témoignage ya frappe nzambe ngana zo pona bande ko boya nanga ko ya ko sela nzambe nzamba déranger ngana bandoto plusieurs fois ye moko azo ko yebisa ngana bandoto na ko tina ke ko sela la ke ko azo orienter ngazo banga na zo ka soni na bino bana ndenge ni na oleka ndenge maele sila kingai mais nzamba alobi a travailler na faiblesse abatunde akomisa yango point fort alobi nanga kende nazo résister kaka tina koza frappe nzambe nde na yaki kozonga siko na sama kola nzambe nde na koma koleka kosela nzambe na koleka na kosela nzambe pa asepela na musala onazo salela elelo nzamba sepela nango na yango na ko encourager ndeko nanga avant que comme là trop tard avant que ozo frappe nzambe nde biso ba otozwa ndenge Jonas azwa et comme la pe to na ko fortifier prends courage. Fortifie-toi et prends courage. Ngapene ko fortifie et prends courage. Longola soni, longola ko banga kota la CV na ote. Nzambo ya poni yo. Aibi ozaki na CV ma bebi pourquoi poni yo. Yondo ozasko témoignage ya grandeur nzambe na vie na yo. Na bato ba yebi nzambe te, ba ke nzambe asala ape bandumba. Asala ape miyibi. Apona ape ba assassin, apona ape ba bandi, apona ape ba ndoki. Po akomisa bango banana ye. Yosko za vrai témoignage ya bola monzambe. Yango message na qui to partager ce que Jésus-Christ de Nazareth sa zongité, ce qui a pesi sous souffle de vie. Wana tokutanya la prochaine. Bye.